banyuta zambi wangiwe yoyoyo tuluka wenda banyuta zambi wangiwe yoyoyo wachipulu cha mutumbi zambi wangiwe yoyoyo wachipulu cha mutumbi zambi wangiwe yoyoyo bongola mai matoka zambi wangiwe yoyoyo bongola mai matoka zambi wangiwe yoyoyo osanale osanale osanale. Galates 4:16, évangile à marche, à cause de la vérité, on devient l'ennemi. À cause de la vérité, on devient l'ennemi. Donc la vérité, rien que la vérité. Tout ça comme un ennemi, pourquoi? Parce que les faux serviteurs, les côtés na bilanga yankolo. Ou tout ça bien na bango bangunza, batafumu, bamando na bambiku di basebola. Balati elongi ya même la simbi Bible. Mais ils connaissent les versets bibliques, mais c'est des sorciers. Alors, tout le monde dit que banana nzambe bazala exploiter, capturer na bango. Mission na biso ezalete ba oyo ya nzambe basala nzambe ya solo bazali banana nzambe ba kende et pas na bango pour bazala protéger. Alors, tous autres dénoncer et puis tous autres enseigner, tous autres proposer oyo ezana kati ya makomi autrement dit na lingala to yeko la musa bande ko na biso oyo bazana kati ba kidiba ki mukiliza ko beba bilanga yankolo bakoi basi bakoti ndeko zala kimia bisiko zali ko bima lisute kanga makabisiko telemi wana restez là parce que ce ton qui est devant nous makambo aye nango eza mutu apeza lipambuli munene po na yo yango to bandi par la prière tout tiki moma na maboko na nzambe. Éternel notre Dieu, notre Père, notre Seigneur et Sauveur, notre Rédempteur, Maître des temps et des circonstances, Yahweh. Adonai, notre Dieu, toi qui connaissais la journée d'aujourd'hui, toi qui connaissais ces moments, Seigneur de gloire. Merci parce que nous sommes là. Oui, c'est toi qui mets la parole dans la bouche de ton serviteur. C'est toi qui ouvres la bouche de ton serviteur. C'est toi qui exerces la langue de ton serviteur, afin que ton peuple soit béni par la parole. Oui, il est écrit dans l'air de Christ, tu envoies la parole et la parole est guérie. Laisse qu'en ce moment, le Saint-Esprit soit à l'œuvre et que la parole qui va sortir puisse donner la vie quelque part. Au nom puissant et glorieux de notre Seigneur Jésus. Amen. Amen. Jésus de Nazareth. Ma belle sanzaye. Ma belle et sanzaye, mais ma belle mais la papa n'a pas la maman n'a assez quoi. Donc il y a la papa, il y a la maman. Ezate ekoleka mama bominga na 9 mois la bomazala ki neka canal dans utilisaki. Alléluia. Alors messager ya mutu ya nini po na linko umela mingite ya mutu ya nini obombeli bana nzambe lelo so pe kotanga totangi tokotanga mais peuple alingi ko moins ayeba nini obombeli po na mkona lelo batata ba mama bandeko na biso bana na nzambe o totali ko belela toye lisusu na bandako na bino nzambe abomba abatela bino merci pour te voyambi biso na bandako na bino ngai to s'effacer Saint-Esprit apparaître, to diminuer, Saint-Esprit agrandir. Oyo kobima, et c'est la révélation. Nous prêchons Jésus-Christ de Nazareth, c'est la révélation des mystères cachés. Yango toye na yango. Lelo zanini, to comprendre bilanga yankolo bangando bakoti. To comprendre banyoka bakoti. To comprendre bana na nzambe bazo profiter na étoile na bango na mangomba oyo ezali ya banganga. Alors, biso ba oyo pour makomé lobete que le plus fort soutenir les plus faibles. Soki na yoki ke kuna pas ezali to côté ma pona ko belela. Yango to yoko belela pona ko lamusa bino bozana kata kidiba bobima na mangomba oyo nzamba azate bako détruire bino. Boye ko la kotanga makomi po bokoma mayele. Et puis, mais pas une zambe azali, boza la fanatique te botu na kanzambe mikolo nyoso, soki musali nzambe banaza tuchina makola tata, ndebo tikali wana soki abimi kanga bisaka bima dans le monde spirituel il n'y a pas de sentiments. Alors dans le monde spirituel il n'y a pas de sentiments, il n'y a pas de sentiments ou via quartier ou sera quartier ou tokola na soki asi abimi même nazala qui évangéliste, il y a un pasteur soki asa bimi nabimi na yeti sekelo ko bingozo sona makola nkolote. Messager. Il faut me plaire à Dieu que plaire aux hommes. Mais l'autre côté de ça, na nyonso pour na koye pa nzambe, il faut bakuta kondima. Ndako batonga kango na fondation. Soki fondation
oyebi na kosala ngo malamu te ata otongi ndako na yo suka na ngo ndako na kosala nini ekokoya fondation za Yesu Masia fondation za les paroles mais tu remarquer que biso bana na Nzambe mingi kondima na biso ekiti kondima ekomi ya kosu ok Abraham va bengi père de la foi passer dans zela yako kondima alors ce qui kondimiza te eloko ya liboso oyo Satana ayebaka ko désarmer mwana na Nzambe ezalaka kondima pour akotisa na boloko na ye il faut akota a désarmer yo kondima yango to yeto boza la désarmer na mungu na te yango to benga la bataille de la foi bitumba ya ndimilo ya kondima alors stanga yepa boto la yo kondima ko to lo par rapport ya situation yo za yango ya ba paso za yango to ko yebisa bino pas ces amis balé mais preuve na mukilo yo ezami balé preuve ya Nzambe zali na preuve oyo ya yo moko otamosami na mokili oyo kutani na yango parce que preuve ya Nzambe zali abengisi yo na canal eloko moko boye il faut amona kondima na yo Dieu sert le plan du diable pour se glorifier et pour nous élever après alors il faut tambola na kobanga Nzambe ti okoma na victoire alors sikoyo mingi bazana ba problème ebele parce que église ezali hôpital oyo toza kokende po tozala soigner na médecin oyo babengi basai na Nzambe alors soki tokena hôpital to bombi malade na biso to kobikisa mate alors soki malade na biso za exposé to koyeba na kobikisa mais sikoyo fondation kondima ezate ndenge ni to kozwa lobiko ndenge to na prison ndenge Nzambe akosala parce que to tala na avant to kota na Hébreu 11:6 tokokota nanu na Esaïe 49 verset 24 à 26 pour bataille sabiso Nzambe akala lokuta te Nzambe aza fidèle na maloba na ye. Esaïe 49 verset 24 à 26 tokei kotanga na kombo na Yesu Masihi. Esaïe chapitre 49. Esaïe chapitre 49 verset 24. Verset 24. Esaïe 49. Oui. Verset 24. Verset 24 à 26. 26, s'il vous plaît. Nous allons lire au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Les butin de l'homme fort lui sera-t-il ôté? Bozwi oyo bayebaki na kozwa yo na muto makasi oyo nyokola kwa yo est-ce bakobotola ka yango et les captifs du vainqueur oyo bakanga bango na boloko na sera-t-il délivré? est-ce bakokangola Ainsi dit l'Éternel. Elobi Nzambe na lola oui les captifs de l'homme fort oyo bakanga na boloko na muto makasi akobima lui seront ôtés akoyeba na kobima et la proie du vainqueur oyo musuni bazwaki yo na muto makasi bakobotola yango car je plaiderai contre tes adversaires. Je délivrerai tes enfants. Je ferai manger à tes oppresseurs leur propre chair. Ils s'enivreront de leur propre sang comme le vin nouveau. Et toute chair connaîtra que je suis l'Éternel, ton sauveur, et que le puissant de Jacob est ton rédempteur. Oh, Mokonzi, Nzambe na Yakobo, Yewana, Mosukoli na yo, Oyebalobi, mon rédempteur est vivant, et s'élèvera les derniers à messager. Mais ma kambo eza mutuya batunalo laka ya français des fois bazolela tokosala ndenge nini. Ah oui, oyoki balatalisi awa ezali mutuna batuni avec point d'interrogation. Bayebisi bana na Nzambe ngai yo ozola leso na ndako na bitumba na yo songolo mpakala ya mabota ya mikanda ya mabala ya batu kokufa kosela na famille lokola banjinji ozako bitu na famille na uta est-ce que ngai pe na koti na liste wana est-ce que ngai na kozala sauver na libota bandoki Nzamba talisi yo ke oui akobotola yo
na maboko ya banguna akobisa Nzambe yo apesi réponse. nzambe apesi réponse Eza lokola Nzamba tuni Ézéchiel, est-ce que ces ossements de ces chiens pourront-ils revivre? mikuwa oyo Alobi Nzambe yo nde moto oyebi. yo moto yebi mais lokola nzambe azotuna yo mwana na nzambe elingi koloba keno nyonso oyo nzambe akolobela yo eloko ya liboso yo koloba ezali positivité parce que kondima eza kati na yo Amen. yango wana nde bibundeli na biso bana na nzambe Nzamba alobi oyo bayiba yo eza possible ke ezonga. alobi tout est possible à celui Qui croit. voilà Donc oyo yo babuka eza possible Nzamba tonga ngo li. ndenge ezali mwana alobaka te mwana koloba Messager. ndenge ezali Bikamo. oui aza nzambe mais nyonso ekosalema na miracle ya kondima ya frère sœur oyo azali kolela partout na monde ati bipa bazali Les butins. le bitin wana enlevé. bitin baza kolobela awa eza kaka lipa te bitin ekozala mpe bozwi na yo libala na yo mabota na yo bavoyage na yo mosala na yo Activité. banglobe yango bitin nyonso oyo ya motuya parce que monguna ayaki abumbisi yo oui. alongi yo azwi yango ake nango me Nzambe alobi ke bakobotola ye yango. oui mais bazongiseli yo mais Mm. munguna il faut koyebisa bana na nzambe munguna azwaka manga mobeso te munguna ayaka kozwaka manga ya Oui, de là. oyo ezali précieux oyo ebana kolelisa yo soki oyebi mpo oyeba vraiment ozali mwana na nzambe il faut oyeba pourquoi nazalaka kombati nini bayiba kati na ngai soki bayiba oyo motuya bipai okoyeba keno oza mwana na nzambe oza na mission na se na mabele oyo banda kokotisa makolo na yo mibale pratiquer discipline spirituelle na kati ya liloba na nzambe parce que projet ya monguna ezali te akomisa yo na finalité ya victoire te obanda kolela yango yoki badésarme bandeko ebele kondima na bango donc bitumba oyo opolaki yango ntango ozalaki faible mais Nzambe atikalaki ka Nzambe na trône ndenge ezali mpe amonaki siko lelo oyo ozoluka ezongela yo otuni mituna est-ce que ngai nakobota mpe lisusu est-ce que ngai misu na ngai ekompona mpe lisusu est-ce que hypertension oyo ngai nakopepa susu bien diabète oyo ya ngai donc nyonso ozotuna tension bafibrome na liboso cancer Nzambe alobi oui pasi ya mutu oui ya Nzambe eza oui oui ya nzambe kotikala oui pasi ya mutu oyo lelaka mutu na yo ekoma ndembo ya bandoki soki baki koloka bale mutu na yo ekomi ndembo baza kobeta yo na moi osakana te pongi ekimi yo parce que bakangi yo na boloko oui pongi na yo ezali restauré par la soin de Jésus-Christ c'est possible alobi possible tokosala ndenge nini mpo moto oyo ndeko azoyoka biso ndenge aza boye alala ate lisusu azwaka su pongi dona moya kotambola na miso akomi na mbeto pongi eyaka te babengi yango insomnie oui mais ezali sorte ya koyebisa yo eza signe ya ke oza déjà na kati ya baliance associée bayiba pongi na yo objectif nango eza nini ntango bayibi yo pongi bamomemo na moyo okomi moto ya bamutu pasi finalité nango ezali so oza na mabondeli te bakomema na liboma c'est dangereux alors du coup basigne wana oyo ezali lokola mutu oyo asalaka ebele soki akomi komona nzoto eza bafatigue eza ebele il faut akeba na AVC carrément il faut aluka repos alors yo soki mwana na nzambe obangaka nzambe oui mais boloko sokotaki parce que otaki avant mais ozozanga kondima ya kodéclarer que sommet na ngeza restauré boloko wana nga na bimi oyo nyonso oza koproclamer retour à l'envoyeur. Ah bon? Oui. Messager. De comme ça, oyoka biso aza na hémorroïde chronique. Permettez cette espèce de ngana loba hémorroïde eza de sorte. Hémorroïde oyo mutu azwi pona etumbu le tambo na ye o bazota exception na Deutéronome 28 na hémorroïde oyo batindeli yo na bandoki po affaiblir yo epanzali bala na yo na hémorroïde oyo ya kolia mabe eza miseko oyo ameli ba sorte ya bakisi nyonso ba maman château rouge bayebi bapesa yo kombo bayebi parce que batindela milangi ya lolenge na lolenge ezosila kaka ndenga zaboye ezosila kaka ndeko koloba na nini ya liboso Jérusalem d'abord il faut ndeko aleka na checking ya état d'âme na yemoko eloko ya liboso akoleka ngo epana yoka messager bino pe ba pasteur bokoma soki muto ya kobetela lisolo opanze ya mosango siko ndeko ya kokende pa ya nani
Akobanda na ye moko entre dans ta chambre dans les lieux secrets, évoque-moi ton père qui vit dans les lieux secrets, je t'attendrai. Ngai moko na koti na bali kotana no etambo nanga moko nanu avant nanu naluka nanu l'origine. Okaki ne balbaki fait connaître Israël ses origines, ses abominations. Oh, depuis l'origine qui vient du pays du Canaan. Alors, du coup ngai moko faut nata nanu première chose na liaka ndenge nini. Est-ce que nazolia kwanga sengi ndunda moke dikab moko c'est que na milingite nazonyo kuna michopo na michopo babona kangote mais biloko kota na michopo keba eza fragile na il faut nalia ndunda ebele kwanga moko na faciliter toilette na digestion ça c'est un wana conseil na pesi soki ngai na liaka kwanga sengi ndunda moke dikayabu na milingite c'est que ngam na provoquer mais soki naza mukongo na mesana bongo messager te que ça mukongo ezalité na bi mukongo akoma aliaka ndunda aliaka pondo aliaka fumbwa na kolia fumbwa ebe so na mukongo na kolia fumbwa ebele kwanga nanga moko messager likayabu na bapekisio te oza mukongo bapekisio likayabu te tia likayabu no pembeni fumbwa lia ebele pourquoi fumbwa etoni mwamba eko permettre yo digestion tranquille ballonnement kokende constipation kokende potali mwezo ya yo parce que ozali ballonné oza constipé carrément toilette na yo eza difficile au miningite potali mwekomi ya kati te bimi donc wana eza naturel soki on a besoin de conseil messager azali wana to kopesa numéro koki koluka yepe apesi yo conseil sikoyo mais soki pa kutana kina bato bapesa ke conseil et ka koma kulia na ye malamu oui ndunde belé pondo ebele kwanga muke madeso ebele kwanga muke oui mais ezo silate wana sikoyo akoti na deuxième phase amitali est-ce que na tambola kakobanga nzambe parce que batali sur na Deutéronome 28 kilo ezala ba maladie éternelle o nzamba kotinda ya bato etumbola bato babanga kayete o ezali ba malédiction atindeli yo hémorroïde mais au telemi mobali mais makasa mobali zo soute hémorroïde interne o yenyoko laka yo et solution makasi mais yi ami benga ki champion basi ya ba camarade ya ye ba camarade ya mwasi ya ye ba cousine ya ye ami benga ki champion mais lelo yo ye wana akomi donc mais batalisi biso jouer la réserve kutu ya réserve kutu batalisi biso champion le champion zalaki Salomon mais Salomon ko benga ngali bikino vanité de va est-ce que ngana yo to leki Salomon na basi azwa ya ndenge na ndenge bamboto babilubu bamayanga ya mukuse ya mulai Salomo aza mutu oyo nzamba tikaki agute basi nyoso ya mukili mais abengi bango na suka vanité de va donc ndeko yo mutu zo mi benga champion lelo basi nyoso baza ya yo ba cousine ya yo ba nièce ya yo ba semeki ya yo donc côté tout ba basa ba camarade ya yo nanzela musala ya yo boga ndeko keba etumbwe boyela yo eza makasi ya okokoma mwasi nesika mobali yango nazomona ke azomiyeba te nzamba frappé ye na hémorroïde po asala tu aluka ye ekosila na kisi te parce que bakisi ameli ndenge na ndenge ezosila te ameli ya kotongola maman spécialiste ba double dose bapesi ya kobaka ezosilaka te bapesi ya komela ezosilaka te car il faut comprendre que non bakati ekutu nzoloko hémorroïde oyo eza punition ya nzambe ekosila kaka na losambo soki aye epai na nzambe makolo mibale nde asengi bolimi bakati ekutu nzoloko mama nzoloko azokata ye nzoloko miso akokanga awana kutu ake komitika lisusu epa mama mbikudi akati nzoloko abakisi dose likolo ya badose ya miningi te donc malédiction lisusu yango na yango parce que tango yosali démarche ya koduluka nzambe te satana komema yoko epa mama mbikudi babakisi dose prison okomi prisonnier spirituel ndeko c'est possible que akoko bonga pe ozoka te babe que non à tous ceux qui l'ont réussi à ceux qui ont pu passer donner le pouvoir il faut ndeko ayamba masiya abandi kotubela ake kotubela na liye moko sa abombela nzambe liboso ya nzambe tozali molumu mutakala nzamba mona kabiso parce que yebi biso ndesima oleli masumu na yo bible pasuki ndesima nzamba oyebisi nzambe orienter pa busala nzambe oyo ya yo nde akorienter yo parce que so tubeli yo moko pa nzambe ndo musala nzambe oyo nzamba kokutanisa na yo ya malamu
oyebi na koyebisa ye maladi na yo lisusu nde asambeleli yo nde sima obikisami ndeko leli pe mingi hémorroïde na yo ezala ya douleur ezala ya obimaka ezala ya kati onyokwami mingi ezala pe ya koboma yo nzoto oleli pe mingi me kolela su maladi na yo telela nde masumu na yo ndenge ezali. Alors pour te dire que non toliki page wana po tozonga sikoyo na mama ya makambo. Amen. Sikoyo tango ngai yo kingani tozombenga bana na Nzambe toza na fondation te oyo babengi la foi. Yango tobi que non la bataille de la foi. Bitumba ya kondima. Il faut examiner biso parce que mungu na tanga akoya ko désarmer yo kondima na yo. Na présenter yo épreuve na yo likambo na yo za na yango tala ndenge ezali ko umela. Bobo sanate Abraham par baki Nzambe nazo ke kokufa na kozwa mwana kan. Mwasi oyo pe aza kosambela aza kokende pe mangengenge na lisasi mais ntango aye na poto akomi champion mbala moko ntango makambo ebebi akomi kokende koluka banganga kisi bongo yebi te ke no ntango ye poto condition ezali mais obosani ke balobi bipai bitambela bino enyatameli na pesi bino obosani ke il faut pratiquer kondima ke France epesameli nga ndenge na nyati bitamba makolo po epesamela il faut zana kondima yango sikoyo ntango bilaka na Nzambe nyonso po ekokisamela mutu fo mutu aza na kondima obligé quel ebandela mokili ezalaki molili Nzambe alobi eza esengo te molili moyen na mona kadia pemba na mosika eza te alobi que la lumière soit que la lumière fût pole na Nzambe monisami maso kosalema na liloba na koloba maso koleka mais sauf sa parole est claire et ça délivre. Amen. Alors du coup sikoyo soki siko na nyonso yango ezali kosala Nzambe matoi pasi losambo ya ngana yo kokoma te satana konyokola biso koseka biso parce que fondation o babengi la foi ezakati na yo na ngati messager bato bazana ba problème ebele mabala ezokufa bato bazokabwana ba famille ezopanzana misala na bato ezokauka ba problème bana bazokima bandaku ba problème bana bazobela maboma ba problème ba dépression ba suicide tout mais lelo yo tozo présenter bango Nzambe oyaza Nzamba tout est possible. Tout à fait. Tozo présenter bango Nzambe a tout est accompli. Tozo présenter bango Nzambe a lobi qu'il est possible. Ya kokende ko boto la bite et pas ya tyran. Oyo alonga ki lobi Nzamba lobi a capable ya kokende ko boto la ozongi c'est la. Nzamba tuni mutuna atuni biso mituna. Nzamba tuni biso na Isaïe 49 24 la verset tuni biso mituna. Avec balobi avec point d'interrogation. Nzambe azana est fidèle. Nzamba yebika kosala na tuni sikoyo ngai yo oza kolela kama songolo pakala. Est-ce que okoki kobima oza kondima kobima na boloko bakanga bana na est-ce que oyo bazwa na bomo na yo putain o bazwa na bomo na yo est-ce que oza na kondimela keno ekozongela yo yango amemi biso na Hébreu 11:6 alobi que non il est impossible mutu azala agréable soki azana kondima donc mutu akozela eloko esalemela il faut comme agréable pas na Nzambe mais pour azala agréable pas Nzambe faut azala na kondima
Parce que ceux qui m'ont condimate, moi, c'est agréable, ils bossent en Zambé, exacté. Ceux qui pas agréable, ils bossent en Zambé, moi, pas à secours en Zambé, exacté. Et Betty, c'était agréable. Si qu'on a qu'à agréable, wana. Ni ne bomba. Ni ne bomba. Il est impossible de lui être agréable sans la foi. Sans la foi. Sans la foi. Mais si j'ai la foi, je suis agréable à Dieu. Or, si on devient agréable à Dieu, on devient l'ami de Dieu. L'ami de Dieu. Et si on devient l'ami de Dieu, on entre en alliance avec Dieu. Et si on entre en alliance avec Dieu, Dieu a côté makambonayo. A côté makambonayo. Et au commis ma déclaration, je déclare et je proclame. Comme une autorité en Zambie. Parce que à image là, nous sommes les demi-dieux. Amen. Alors du coup, si koyo, tant on a commis agréable, on a commis qu'on recommandé, na yebo et na tali na biko za malade en Zambie. Retour à l'envoyeur. Hey. Messager. Que baza ko lela mutakufi ya ezong abipa yo. Wo te mutakufi na kufite ba. Ezong la watinda kiamo. Watinda kiamo. Oko oyebo yo stop. Bobima ngaboko na kota la mwasi mutatinda kano. Soki tata mwasi atinda kiamo za retour à l'envoyeur. Ekosongela esu. Parce que il faut bande ko bayeba ke. Il faut bande ko bayeba ke. Soki na libota oyo uti. Una bato frikataka. Bato na soloka. Tant to lobaka pourquoi bango ba umbela ba kufa kate. Oyebi pourquoi ba umbela ka mingi. Parce que ba transféraka ba malade ba kufa na bango et pas ya ba na Nzambe bazo sosolaté. O bakanga bango na bango. Alors du coup sikoyo soki oyoki ke tata mwasa zobela oyeba kazaka ncho unoka zobela kana ncho ou via katia obela kana ncho oyo ba prochaka yo otambola bango ke oyebi ke non osozo population ke non c'est des sorciers tant bazobela là c'est le moment ya yo okota na vie de prière parce que bazo ba transférer maladie ou liwa yo koti na ba prière au koti sous-marin bolandanga au koti sous-marin au komi ko déclarer transfert ya liwa ya malade ou ya kunki ou ya nyonso l'accident retour à l'envoyeur et je déclare je ne mourrai pas la mort de qui que ce soit je vais vivre longtemps selon la grâce de Dieu nde maloba na yo bimisa Saint-Esprit ekoti et agit avec pouvoir Saint-Esprit a porté en action ndo yo kike tata moi c'est akufi moya transférer moi zate pouvoir na yo et moi na Nzambe donc ce qui nous qui a profit c'est qu'à koka qui va transférer le obligé ah messager yo ndeko mo apesi litatu mais le tatu là pas ya nganga sukoli atukisi tala matiti ebele abeti beti ba matiti sukoli maywana tutututu après azu maywana ibisike bima libanda kende na nzela na balabala bwaka ya tumi nganga mena kindo bwaka na balabala ndenge nini ape bozana libula matiti bozape na toilette to bwaka bitika kalibanda pona nini alobi ono po o ebimi kati na yo muto akoya konyatango muto aliboso akoleka wana ezwaye donc transfert siko soko zali na mingi pe baleka baloki parce que tant ngai na bimi na kosi na okosi nganga ke okoko bwaka mais otourner oyevandeli coussin oyeko bwaka mona butuka na lupango na yimoka nyata nganga ke parce que ça me dit comment mahele alors du coup sikoyo tant baza ko luka ba transfert parce que chaque année ou chaque mbula baluka ka ba sacrifier oui, bakota makemba balabala, bakota makemba quartier, même na poto awa, na diaspora mingi ya kokola. Bien coiffé, bien rasé, c'est les sorciers, batondi ebele na diaspora. Oyo ka quartier ba bengi yango épinay. Nzoka nene épinay wana pe, ezape na groupe ya bandoki basala pe makemba. Oye na Saint-Denis awa, ezana ba venir ba immeuble oyo, côté oyo bandoki, basanga na kamakilemba kosakana te. Vous en avez très et puis messager ba maman ba yoka biso ebele ba koti makele ba bomi mabala pona makele voilà kangango otosa maman likele kanga ya ngona ko kanga ya ngona to koyebisa bango keno oni révélation e bon mama na makele ba mama likele ba yebi ya dia ka mutasuka poazo aneso ya bino ya pesa mutasuka swa zinyo so ya bino azwini ni ya bino na kangi liboke à cause de la vérité. En tout cas, papa pasteur, bandana kotali kelimba wana vi nanga ebeba na koma lokola muumbu. Nyonso na koma kosali na kaka likelemba. Na koma na banyongo.
mais na lobi deke soki o koti na likelemba malamu na mboka mundele ezali mo ko fungula compte na yo bloqué pendant 3 à 5 ans. Donc likelemba malamu mama fungula compte bloqué na mundele bosilani mundele ayebi vi na yote. Soko kokota makelemba mama oyebi bilongi me oyebi mitema na bakote makelemba la kiso ofungoli porte ya ndako na yo tango bayaka kolia komela toilette na yo ba mine yango na ba point de contact ba point de repère ba che butu mo mbaba ko mvute na bana na yo tango ofungoli porte na nzela makelemba kota ba bendi finance na yo nyoso ba dépouiller yo ti ba commission plat ba su contrôle ndako na yo nyonso ko na ko loba baza ko yoka découvert au-delà. Pe ba koto une interdiction bancaire. Ozoka te ke no bango ba ya pona kolelisa bato. Bandoki bazali wana pona kosala misala bango ya kindoki parce que ndundo bazongo ki la maïté ndundo na kukufa. Bango fa sala misala ya kolelisa bato pour ba régner. Ozolanda. Alors soki sikoyo bazoluka ba sacrifier. Tango yozo na via prière. On soit côté likelemba baye koluke suna butu peke ya butu pe ezali parce que na kata makelemba ya moyi wana tango bino bana makelemba ya moyi bipai muto ya lambi yo moni soso mais na soso yo moni soso message yo moni soso mais soso babenga ngo nzolo abakishi timpinga wa baloji ya kosala te soso basi balambi yango ba evokele yango yo le moni soso mais la société zali mutu oyo lié mama papa siko kenaki na mubai na yo zo mema na ba musique na bino papa zoli ya sa discernement mais ba aussi sa bino bana nzamba lola ti mususu azokumisa o non nalingaka likelemba poto toki kolia na ndako na ye epa na ye penza toliaka soso abomoi yeso ayambi bato azangisa soso abomoi to batia lomba soso lomba o pepe kala yemba wamba kumina mija wamba kupandika jifu na likelemba mbongo koti na likelemba bilei ya bidja kaka bango wana pe okendaki kosambela yo moko na etonga mais bakotisi makelemba na kati na etonga yango na pesi appel église nyonso oyo makelemba ekota kanga bisaka bima église oyo etekaka ba biloko ya kolia kanga bisaka bima église edefisaka biloko église oyo edefisaka biloko mama kanga bisaka bima soki mama pasteur ye moko muta defisaka biloko to abenga mate on soki ye moko mama pasteur muta sala restaurant liboso ya église abenga mate on donne ce que on a et la soki mama pasteur ye moko alobi to sala likele baba mama ya église po esunga ba mama lobela mama pasteur na yiki kosambela na yiki kosala makele mate okomona tango koyesa mama pasteur ya mikudi ke na yiki kosambela na kosama makele mate okomi ennemi na bango mama et puis lisusu à cause de la vérité on devient l'ennemi et puis boy vitaka basali na nzambe na bandako ya bino papa bate soki nzambe apesi bino nzela te musala nzambe nyonso babengisaka na ndako te oyo nzambe arevele yo nde obengisi na ndako na yo boyebi boni baboma mabala bato boyebi boni bakotisa bato na baboloko boyebi boni bakomisa bino salomo papa akomi salomo ye nde arécupere chambre na yo boyebi boni balisa basi na église mais asimbisi yo frère Zoke za plan à hébreu, ya ya sima, beta ka shita sima. Zoke ke musala. Messager. Autant que pour yangwana. Messager. Évangile à marche à cause de la vérité de l'ennemi. Messager. Kundima ezala kati na biso poto ba désarmer biso te. À bataille de la foi. Même si ça tarde, la lumière de Dieu. Donc ça fait pas ça. Zala na kundima. Zala na kundima po kobanga. Etinda yote ya okendoko tali kelimba ko kelimbe bongisa via mutu. Tout à fait. Zala na kondima. Po soko zala kondima. Okendoko sala masumu ya pamba te nzote kufa yo. Negezali. Zala na kondima. Yo muto yo lobby ba dominaki yo. Lobby obungisaki lelo koma malade, lelo koma na ba problème. Yo pe lelo oyo bakangi po umbu na likelemba na koma lokola moumbu koma. Merci moumbu. Lelo Zamba lobike il est possible que vie na yo la restaurer. Bima na il est makili possible que finance na la restaurer. Bima na makili mbana meko bima pamba te bima na kondima. Bima na kondima na losambo. Na losambo. Parce que soki obimi na losambo te messager ba Rolando na butu. Ba Rolando na lobi bien mama église nyonso ya mabe oyo yo okota papa mama
hommes, femmes, enfants, jeunes et vieux. Ceux qui au côté de l'église nyos ya mabe. Et ta yo za lumière, mukolo ko bima yeba bitumba bakolanda yo. Bakolanda yo pour bazongi sa na prison parce que on découvrir secret. Moïse balanda ki na Pharaon, mais le la Moïse a qui na mission, ya ko bikisa bana Israël, Pharaon a dit na mer rouge. Église nyos surtout oyo koti ya mabe. Ce qu'on suit révélation, pour y sa pasteur wanate, pour y sa maman pasteur wanate, parce que vous allez la première, vous allez combattre. Si l'anana yo, n'andenge ya kimia obimi, so ba tourner le bec de tout ça melanda, au répondre à la téléphone ko ya pété, parce que n'a pas ça la question de ça la maman. Na kimi cité, balobike, sortons au milieu d'eux, séparez-vous d'eux. Quel est le rapport entre les ténèbres et la lumière? Alors il faut y avoir si on a la lumière, on a la lumière. Si on a la ténèbre, on a la ténèbre. Messager. Vieux à choix. Messager. Évangile la marche. La bataille de la foi. La foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, tout comme dans mon maman kitoko. Messager a eu son message. Kolobete bitumba na yo solution ezali. Bitumba na yo victoire ezali. Oyo bongisa possibilité pour récupérer ezali. Ya moto benga mo mystère ya restitution, puis ya restauration, puis ya rétablissement. Donc la restitution est possible. Est possible. Le rétablissement est possible. La restauration est possible. Mais à cause de la foi. De la foi. Donc rien que on devient l'ami de Dieu. À cause de la foi, on devient l'ami de Dieu. Et à cause de la vérité, on devient l'ennemi. Oh, gloire au Seigneur. À cause de la foi, on devient l'ami de Dieu. À cause de la vérité, on devient l'ennemi des autres. Alors, ndeko ça la choix. Telema bisiko zali, longola découragement, longola kubanga, longola doute, longola négativité. Banda kondima, kenzamba zana bomoy, il est encore possible. Bimana makelemba l'église, bimana biteka teka l'église, malédiction totale. Tika basi abatu. Basi basi abatu. Tika kokane la batu que ceux qui yanga zote bongi bokoyoka. Voilà. Donc ceux qui déjà un projet wana, moyo bongi. Moyo bongi zate makalisine za yazambete. Repentance totale. Total. On l'a pas, on ça la veille pas dans ça. Que ceux qui biki singai ezali po kabanzoto wana pa yazambe. Ezala limbonza. Amen. Donc au comme au Bible le ton corps c'est le temple du Saint-Esprit. Ndenge ezali. Messager pour na leloba na nzambe bazui moi dose na bango ndegezali yango toyebi to sikoza na leloba oya suka okoko pesa ba na nzambe leloba ya suka koza la tête ke basana na nzambe parce que to profite cet esprit eza ko tiana kata mongo na biso to lingi bango mingi nzambe abomba abatela bango baumela bapotala bango ekauka bisola mai mesu ekita mais to lata to lobaki to yuta ko lobaki lo kana esanto to lobaki yango tolata kanda esi totaki koloba lisusu ke singa ya fami pa touta ekatana toleli mingi mais avant lela obima na mosisa nini ekatana lelo toyeke pona koma moninga ya nzambe bakuta kondima kati na yo na ngai po ba désarmer ngate na bitumba tozana yango il faut nalata kondima ata eumeli ça finira par s'accomplir. Amen. Même vers le soir, la lumière de Dieu paraîtra. Amen. Même vers les épreuves, nous sommes dans la joie, nous verrons la gloire de Dieu. Et puis, vous allez battre un semo. Vous bossana, babitumba. Vous reflétez semo. Et c'est moi, nous avons tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Avec la foi, je deviens l'ami de Dieu. Et à cause de la vérité, je deviens l'ennemi des Monza, des Tanfo, des Mandona, des Bikoudi, des Ebola, Toye Bibino. Pour la construire ça, Soki Bandoki. Il y a l'église bâtiment, Oyoza Babenga Bangote, Babongoli Mutema, Mabea Zambezawa. Et c'est mon alola. Et c'est mon alola. Toye Bibino, Baye Bibino. Donc, Bongola Mutema, Nanzelaya, Liloba Oyo, Outi, Koyoka, Tika, Mokonzi, Zambena Lola. Apambola biso, apambola mosana ye, apambola mama kitalatala, apambola mama kitalatala, apambola pasteur d'Aplona Libotane Mobimba. Gloire au Seigneur. Merci, homme de Dieu, merci, serviteur de Dieu. Zambé apambola bino libotana Zambé pambola mi mukona lelo. Abonnez-vous massivement, partagez Banana Zambé, bola qui sa identité Banana Zambé, union fait la force. Amen. Ce qui bosungite nani akosunga. Alléluia. Kote batouana. Bah, l'autre est là, très solidaire. Mais Banana Zambé,
Nzambe na biso azali tout puissant. mitekela na kutu information. Voilà. Bana na Nzambe chaîne eza ya bino. Message pour partager on pas ya bandeko. Alléluia. C'est fini ba ko désarmer biso ko ndimati. Amen. C'est fini. To komi bataba déclaration na ba proclamation to déplacer ngomba, to buki ngomba, malade na bango to zongseli bango. Amen. Nzambe abomba batela bino. Retour à l'envoyeur. Retour à l'expéditeur. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur.